Mosekunza esivo kunga bayibi mutu asambu mumukiki Bible fait mozokele. Alléluia. Ngevo, ça c'est la fête. Kadi wuli mwene nge benu ba inspiré. Moi je le bokela vous êtes mes conseillers spirituels. Kadi donc mon na sima wuli ala sadinanga. Kuna sadinanga. Jusqu'à la bon conseiller. Benu bananga ndwengi. Ndwengi za lukofi. Vous êtes un conseil direct ndwengi za lukofi. Ati benu ndwengi za mazulu. Ndwengi kapulana. Balongo bakili jamu jamu. Bampa kuja msala kuna mazulu. Bena bena nge ale jikuta kujibwana nsamu. Sasa na fyote kunga bayimbi kunga samu bokelenge. Twende fyote kunga wa ale ngeye ngeye watambula kunga wo yangu munene sana. Ono nkungwa pe Palusalusu Tembuka Alphonse. Le dirigeant de la retraite à Mboki. Aha. Wau kunga tubaki bayimbi mtu asambu kunansuka malobi bokelenge sasa na fyote. Alléluia. Wa balongo fumu Yesu kembelwa solo kwa buye. Tata simo wa bangikwa kalimba sika mwaseswa boloko kata umi pasingendo wa Papa Simon di bavali na kunga una papa Simon afisa papa Simon kika kika kivani na muda muda betu bandombe ofu betu bandombe katuta visa Valérie tata Simon Kimbangu mpasitona tuku kunga na wakulungina kuna malanda Kuna malanda boyo mwena jamu turu natakana mfumo mbanza mucha mvua ka vers 1986 ala mfumo mbanza wo saboko mfumo mbanza mutuma tuma groupe par groupe chorale Yerusalemu dirigeant j'étais qui formait ces groupes ezoza contre na contre section. Alors mune ayenda un groupe théâtral que papa Kadima a formé le groupe théâtral une section zazozaka kutoka kuna manada ebe buya kala fioti ale muini muini bena kansi twayimira alimakile nkunga ondongele kwa bakora yulse bakao mumpiba kutoleka ali bazongele vile yawo ya malanda unefitika boyo mwene yawo sineti watungwa yatobatungwa donc mono kusimu vile kusimu efiti mona vo tala kiasi kena let vile ya malanda mission kungona ituku muzaya vulo beno bapo vokatana simoni bango kanuleni vuka kokadika izina kakotile tala mama mwini tambulile kuluzu tambulile kuluzu pasinge nombe wavuvama bapapa bakiveni tambulaki vuva mukaka lwa ndombe na kuna zulu fumu yesu ukelelwa usalukila salala bula menga batiamula matuli mukula nzima ta telefone tu fiao ngena fina madiaka ye sedia mi wona kaka ba jegi kana ta mwanda kita sidemo kambo dike jambo ti kasi sa tu sais tu fiao kidi kadi tumene jangala njamle wonu kiki wonu tuna kambasa tuna mbanza fella ye musaibi pa ngona mbangala batanga jo octobre 31 2012 kati na tango zaki mangu yiki mangu muna tuna mungonda mbangala lumbu kya malumba kumole voix kya mbasa okay tatu to papa vengi sisi kadi ba sepelisi ya tata kimangu kya kyangani ba sepelisi nzambe sidia ya boy boy Mwana mafika kibele nyingine ya sabi sababu ana mwingine Ngena kadi kina ya tula mu Yerusalemu ikalanga kiasi kya kingi kadi yindulanga nkakangi Davidi wakizikalanga nsiki na tante bayuda wavuanza ku Yerusalemu mono pepe ya baka lamu jambila ino kiasi kala ya mkine mono ngene kwa mzazi kazina ya Mvamo mvamo pengena kasama Batate bamama mulanda twena yahdivo mva makena kadivweni mu Yerusalemi wanaponso kaketo kaka Dawidi nyona ukile tambula Ndawidi wakile tambula kunga yensabi muyangili kata simoni kimangu una kyanu kyo batatu banlongo kata kisolokele wase tajalugara wa mwana tajengenda kutima wa mwana vile sidia ngwidi ngivo ngeye watawe na kunga mu dibundu. Mais dès que baka mona vi muna gisuni petit déjeuner osotanga tuyese yasi ngowa mama mpunga batatu balongo kinaweza vwana mu Yerusalemu ngona tangu kumemeiza unga wasifa kwa wa pichi yi les ambassadeurs ngi kujidi kuvuna ngosi tabi kwa baka mu dibundu muna kunga mina me wotipangula wa watapula ngevo kunga watapula ngosi wasifa kwa sasa la fioti ubakira kwa wasifa kwa Kunga wasefa nkwaku ya bakao na mois ya septembre muna 1999 ndoto 89 89 kadi bati batatu balongoza ba Yerusalemu ngona tano 89 boya bakilao ingete mone ya kala kisadi kuna izini ya Itexco kuna kati kwa izini ya Itexco ya kala compagnie mosi bakuzibokela Zaire Print. Donc il fut travailleur à l'entreprise Zaire Print, mais il était là-bas comme en tant qu'employé. Alors lumiki mosi muturi ya 22h à 6h du matin, moi qui Alors un jour en plein travail, là où il travaillait, vers les environs de 22h, kakisalanga machine suna vo musicien ngena machine ma ngwidi nwangu ya musique. Alors d'un moment à l'autre, d'une manière spontanée, il commençait à entendre les machines qui tissent le coton. Et ben, il commençait à entendre des voix dans au sein des machines. Mbati voix, piano, guitare, drums, saxo, toutes sortes de musique. Voilà, donc ouais, il commençait à entendre tous différents instruments musicaux, entre autres piano, saxo et consorts. Alors, mon anda ngwini, c'était 3 heures du matin. Alors, ngwini, ngwini, wonga. Il a eu peur. Il a eu peur parce que en plein travail, les machines commençaient à s'exprimer en entendant des voix. Pour lui, c'était un peu extraordinaire, donc il a eu peur un petit peu. Muna wonga wuna, ya mona, tini ni kuna masini. Alors, kuna compagnie dina tukisalanga, ba minene batu makunzola kwa kwingi mujanaki, ya kale yiki ngini, bon, donc, yimbi ya kala, donc, musicien batu mazana mono, musicien kimbangisa. Alors, ya kimbila mkunga, bantu ba wote kutu ndanda kuna kisambe kisalanga. Kwa sababu kumbe kisanga fo yimbi leta yimbi. Alors, donc, il était effrayé. Le fait de entendre les machines, il a fait déguerpir, donc prendre la fuite. Parce que là où il travaillait, donc c'est une compagnie occidentale, hein, donc c'était une propriété occidentale, et ben, les Occidentaux qui étaient sur place le connaissaient assez bien. Parmi les on le connaissait des kimbanguistes, les chanteurs, au sein du groupe de guitaristes kimbanguistes, et ben, il était apprécié aussi. Et entre autres, ce jour-là, et ben, les Occidentaux sont approchés vers lui pour lui, c'est pour savoir qu'est-ce qu'il était exactement. Oui. Chef, le monde a dit, Nino, Nino, qu'est-ce que se passe? Qu'est-ce que se passe? Mon homme qui bon qui là. Mon moi va mon chef, mais si qui m'ita wa mon machine mama, mais si qui ta wa ba si mi randi que le le que le fond da fioti. Mais qui n'a qu'une chose à faire bien mona, si qui ni quatre bon casque de banga ni quatre qui. Allez, il faut qu'il dise normalement tu cala. Donc en train de fondre la fuite, les Occidentaux qui travaillent avec lui, donc c'est les responsables hiérarchiques, se sont rapprochés, mais disent non, qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui se passe? Et il est tout effrayé qu'il était, il était comme devenu fou, en quelque sorte, comme s'il a perdu la raison. Et donc, fin de fin, on l'a calmé, on l'a mis à l'endroit, et c'est à ce moment-là qu'il s'est rendu compte, comme si on avait mis des oreillettes, qui, là où il entendait les voix. Alors, Domingo, tatu, tatu, tatu. 3 semaines après, après, dia mtu disi futuba diaka, makutu ma ngwidi, mwa msila disi kuiza mtisa, vers 14 heures. Alors, donc, 3 semaines après, le même fait s'est reproduit. Mais cette fois-ci, il quittait chez lui pour aller travailler et sur, donc, sur le chemin du travail, qu'il commençait à entendre ses voix. Alors muzibwana munakatukwanzira ngwidi so kamiziki lyako ngwidi vocalement ya ya instrumentation ya wa mu na ntango yina. Cette fois-ci, c'est là-bas, c'était les instruments qui jouaient, mais cette fois-ci, c'est les vocales, donc les voix, les paroles, exactement ce qui a été joué d'une manière instrumentale ce jour, 3 semaines avant, et les 3 semaines après, il commençait à entendre les vocales de ce qu'il entendait ce jour-là. Kwempila makadi. Comment c'est passé? Hey, Tata Nzambi, Tata Nzambi mumazulu bwiza tala beto bana bakuvanza twetinwanuswa kwa satana bilangiwa losela satane tanante. Seigneur, Seigneur, pourquoi cette difficulté sur terre? Qu'est-ce qui s'est passé? Pourquoi as-tu rejeté Lucifer sur terre? Bilangiwa losele satane tata vanza mukwiza vanga byakankivanzanwa nzawa vanga muna mfofwe mfumu watale satana kayala yo nga luzolo lwa kuyibobo wasolele nze. He, Tata Nzambi, Tata Nzambi mumazulu bwiza tala beto bana bakuvanza twetinwanuswa kwa satana bilangiwa losele satane vavanze. Alors, en résumé, ben, c'est l'ange qui est en train de se lamenter auprès du Créateur, de son chef, de son responsable hiérarchique. Mais papa, papa, c'est moi qui m'en donc c'est ce Dieu-là. Ah, pourquoi as-tu rejeté Lucifer sur terre? La terre, n'est-ce pas toi qui l'as créée par ta volonté? Est-ce que c'est ta volonté que Lucifer puisse venir régner ici, pas sur terre? Papa, vraiment, qu'est-ce qui se passe? Papa, Seigneur, qu'est-ce qui se passe? Papa, c'est moi qui gagne. Alors nkunga wone ya bakao. Ce continent, Muviliti. Ça a disparu. Ngele kukisalu uyaenda kukisalu après wafila kyakala ye biki mfutisomikina mfukamale nsambili muna papa masumana bika mamisa lyabo ndawo basala mutwizi mu vers 3 heures du matin, 15 heures tolwako na 15 heures machine mafutukile lyaka mago magaisi lyaka mélodie ya yankaka. Donc, je disais donc, quand on partait au boulot, la mélodie telle que je l'avais entendue, le vocal tel que j'avais entendu, arrivé au boulot, c'est comme si j'avais perdu. Et c'est là où j'ai imploré la Trinité. En arrivant au boulot, à mon poste de travail, je me suis agenouillé, j'ai prié. Et c'est là que l'événement s'est encore reproduit, tel que j'ai reçu notre vocal de ce cantique. Instrumentation ina ya bwanga ina tama bibumingi nula lutanga ifutukili lyako yingisebaka munzila ifilili bo instrumentation ina ya ntete ina ya wanga mumbimba yizili nkunga bisebo kufilila kyankunga. Cette fois-ci, c'est l'instrumental qui revient, tel que j'avais entendu 3 semaines auparavant. Et après ma prière, donc j'ai entendu cette fois-ci l'instrumental que j'avais entendu 3 semaines auparavant. Et c'était quel cantique c'était? Que c'est nani? C'est pas. Eh, donc yawa donc c'est tout est reggae, c'est fantastique. Bon reggae. Bon reggae. Reggae. Alors muna bang mpila ya wila mo ofo bangsumbile bensi équipement faut dire répète toi faut dire landa muna bang Textuellement, bon, textuellement. oui. Faut équipement zina zeni. Ah. Hey, sevangwa kumbe kubondoka niko betikwiza munzalu seyemo sevangwa kukati yindule kikyabwa mutandu kya tata Noa badia banwa bato makwedisa ye bato matunda munakimvwa mabyawu bakitula tata Noa sesevelo kyawu bonzo mutandwe kibasevanga tata simokimbangwe. Hehehehehe sevangwa kumbe kubondoka niko metikwiza munzalu seyemo sevangwa yindule kikyabwa mutandu kya tata Noa. Alors buya Diayimbira nkunga una couple ina yimanisi. Le premier couplet. Alors, c'est après 3 jours, le même air, sekungana couple janka. 3 jours après. Après 3 jours après, Donc 3 jours après, deuxième couplet. Kinavo yakale yebiki ko. J'avais pas de stylo pour écrire. Ngele sosa crayon. Je cherche un crayon. Crayon kina mbaki papier yimosi to ya lokotal soneke. Alors, couple janka kabisa kungana le même air. Donc, chaque fois, nous mettons 3 heures, 15 heures. L'après-midi, 3 heures de l'après-midi, donc 15 heures. Allez, sekungana le nkunga kono futukilida. Sevankwa kumbe kubondoka niko metikwiza munzalu seyemo sevankwa kunkatuyindule kikyabwa mutandu kya tata Noa baisayele bubavayika mungipiti bubalwaka mungipiti musinayi bavunguta kabazola wila dyakandongeza moseko bavambule dibundu ntoto mpe wa banyafune. Sevankwa kumbe kubondoka niko metikwiza munzalu seyemo sevankundi kantuyindule kikyabwa mutandu kya tata Noa. En résumé, avant de continuer, papa, il dit: il rira bien, il rira le dernier. C'est-à-dire, comme tu dirais, hein, c'est la traduction. Rigole, rigole bien. Mais les enfants d'Israël, quand ils sont sortis d'Égypte, ils sont allés à la nouvelle, à la Sinaï. Quand Moïse a ramené les lois, ils ont fait fi à d'autres spiritualités. Eh bien, Dieu s'était fâché et finalement, ils ont connu des déshéritances qu'ils ont connu bien après. Continue, papa. Tout là, de la feuille du monde. Troisième couplet ya nkaka ya. Toi, oui, Donc chaque jour. Tous les 3 jours. Donc, peut-être pas longo. Boloko ya kotambelu seidio buya lukula ncheno yinufwamini bumbakidye mpukumono ya diesenkila lweti kunzeva ye bana bame batatu bandongwe nganani waluku didie sa suite una wakati. J'ai été enfermé, j'étais parti, je suis allé faire la prison 30 ans. Je vous ai mis en place cette institution. D'aucuns appelle l'église, mais le terme approprié, institution. Parce que c'est une institution qui va régir l'humanité dans tous les siècles, dans tous les siècles. Cette institution qui a pour base le Kamal de Jérusalem, je vous ai laissé mes enfants. Ces enfants-là ont souffert. Et c'est grâce à ces enfants-là aujourd'hui qui ont, ils ont maintenu, et ils ont mis en place mon institution en question. Et vous vous moquez d'eux, vous les prenez comme des va-nu-pieds, ce qui n'est pas normal. Sevankwa kumbe kubondoka niko papa Kimbangu wapeweza sikani kunayo ngeyembenya simo Kimbangu kweutinine. Toi, l'ennemi n'est pas Simon Kimbangu. Tu rigoles, tu, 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 tu es en train de. En français, on dit, enfin, mon guide, c'est pas de vous, il rira bien, il rira le dernier. Parce que tu es en train de rigoler, tu es en train de torsader là, tu continues, ah, mais il rira bien, il rira le dernier. Papa Simon Kimbangu, le monde lui a été donné. C'est à lui, ça sa propriété. Mais le jour, Voilà mpunga ibuna wabaki yabakilao. De la manière que j'avais recapté ce cantique, makutu maiza zikuka muwange na nkunga kanti kuwonga kisimona kadi inkwa masumu ngeni. En ce temps là yakala musicien ndalaka luntila ndemvo tasanga kangele tula kulu kufuta surtout bamama. Donc chaque fois bafutuma kumdéranger, c'était si yakala wonga mukala musakina ya wanga mpunga kadi yakala bami en bonne forme ko. Mais suite papa wa yena zifuka maka papa ya lomba mama wonti papa wangidika bon tikulikumbuina. Donc il disait ceci, malgré qu'il ait reçu un des cantiques soit inspiré de Simon Kimbangu, mais très souvent il était victime des attitudes de Lucifer sur terre. Entre autres, la fornication. Vous les mamans, ben, maman va savoir passer, passer le rang, ben, yakala. Et donc il était soumis au péché, il était, mais dans sa lamentation, Il est allé implorer la Sainte Trinité en la personne Papa Simon Kimbangu Kiangani, donc à l'époque, dans son deuxième visage, pas Diangienda Kuntima, qui l'avait bien disposé. Et finalement, tel que vous le voyez, il continue à faire son travail dans cette institution qui est l'église de Jésus-Christ sur la terre, son spécial, Simon Kimbangu. Papa Nino, tu fais au Kiki Bénégisé, vous mon amour, vous avez coma, mon amour, vous avez Kadi, vous avez dit, pas qu'il dit qu'on va se voir, même petit bonne mine, mais vous va se voir quoi Kadi, tu sais, niveau, il y a un tatou, mais vous avez un gars qui a sa voix, kunga mina ka mono ki lomia o sedia mina ka kuiza. Et c'est dire tout, c'est dire tout le Zaya, c'est pas seulement Kimbangu Kiangani. Voilà, je disais que ce cantique-là, ces trois cantiques, c'était parmi les trois, ce cantique, c'est qui était parmi les trois cantiques au passement Kimbangu. On l'a dans son deuxième visage, Papa avait dit, ces cantiques-là, vous les gardez. Moi, je ne vais pas les demander, c'est mon père qui m'a les demander. Effectivement, qui les a demandés? C'est pas seulement Kimbangu qui avait l'esprit de vérité ici à Kaman Jérusalem. C'est Kongamina, la direction de Mayemi Langue, hein. Donc, la plupart des dirigeants, il y a Seva Kwaku, les ambassadeurs, et puis pitié, Seigneur irréprochable. Non, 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 non. Pitié, Kawamono. Non, je disais que vous mettez tête mine, hein? Ah, mais, Mais ah, j'ai j'ai compris. compris. Ouais. C'est Pitié, vous parlez, vous parlez d'un gars dans l'ombre, vous voyez, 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 bah, c'est diable, c'est l'ombre. Oui. Donc, Papa Diangienda avait exhorté aux différents choristes de dire, en disant que ces cantiques-là, ne me le demandez pas. C'est pas moi qui vais le demander, mon père, quand il viendra. Effectivement, ce père-là, c'est pas seulement qui manque l'esprit de vérité, qui est ici à Kaman de Jérusalem, que j'appelle souvent papa qui dit Kiki, parce qu'il est en 5, il est 5 mois. Qui sont locaux, Dialungana, Diangienda, Kimbangu, Kiawa, Seva Kwaku, les ambassadeurs, et pitié, Seigneur irréprochable. Papa Nino, Jésus dit oye. Oye. Jésus dit oye. Oye. Jésus dit oye. Oye, oye, oye. Bah, c'est Dieu ici, la terre des amis. Papa, nous, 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 bana, la la sam, la la, la tata mana, la sa, la sa, la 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 France. J'ai dit France, il est là. Zeko, ça peut être mon enseignant, moi, la guide, parce qu'on va avoir un conseil, on va avoir un conseil, on va avoir un conseil. Kyufu kyoto kingeni kyati ekyosi. Ebyandyanki. Tout d'abord, mfuti kulomba ejambo tinzolo kuzaisa ya jije ki oye oye basebutsi ya Tanzania. Baleke bamono kabazi ntsasa kinsa kinsa mukya ya oye oye jije kile. Ça, c'est la vérité parce qu'on est à Kwenda kadi na jambo. Baleke kabazi kadi kabakunjufulanga ko kabakukipanga ko mais Nzambi kalu loloka. Kalu loloka, kalu loloka, kalu loloka la baka salu la tombo la kyo. C'était mon mvula ya 1977. Yaka kisanga mkunga wimosi wa watuka kukisangani. Mkunga kuna wasala file. Ya bula umuna kutanzonza nzonza ya wonzi ya bula bravo. Bolimo wami bolende longo ngeni. Oya sama kisokonda kwelo. Lale wose asona ne sala bofoka. Bobato bande baote kenda ose. Atomela kiso Yesu wana lendo ya soko lisonda lili mali. Lusambu lwa Mungu, lusambu lwa Mungu, lusambu lwa Mungu elisoba gobe. Kumba una watomakana. Nzitu suka papa. Ono ndamba kisibaka mikunga mina, mikunga mina mwa mwanga. Kunga wona wayenda ti justement kuna université allemande. Alors, muna 77 ya mona mindele miole mializa kwa papa, mkusa sosa mono. Heureusement, c'était mercredi que ce boula muna mokoto. Mindele mine misili mikote le kuna kwa papa et papa kama bakoto sa bayambi. Mungaika bagaika sitela mana beto. Papa ya nouveau nino ya muleti muziki. Uwa mama. Bayambi ya ndinga ki Kijamani. Anvo papa beto tuizidi mubaka tokodidi. Tokodidi tuizidi baka mpasifo tuende tunakuforme kakala un grand musicologue. Mon bon chance mon izibukidi. Chance mon izibukidi. Buna papa ya anvo ngali futi kumbaka. Wenda yenu kutoka kunjidika kibeni. C'est très bien kati toyani yeye kibeni katukelani kuna kuna zulu. Mwana wa Mungu. Papa balukirwa mo. Afisiyimbi tinkunga. Njimbi tinkunga. Toyimbila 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 ba ndele mina ni miole donc épaté. Par après papa nguvu. Maza kandu maza papa zolele kwenda kwako kumfutu wanzise mkikongo mula kandu nganzolele yani mwana ngazolele kwenda kwako kumfutu wanzisa kwani alo mwana muna nchamia ntima ya tuma yanga nafasi ngene kumfutu kadi longo ituma zolanga ya longo kambe ya kala diaka muntu wa ngangu mais ya kala dawo kumulongo kako mujanyaki depuis 56 57 parce que tukoma mwe mu ba belge ya baka dawo mutoma tanga kobo imwina ngabakaka. Alors mono ya zola wo ka papa ni oui nzolele kweli kanti ku ya zola gaitsa nga papa nzolele kweli alongo ya kala misikolo lutimi lukanga mani bulokanga ma al papa ya ni mtaji kazola kwenda kwa kwe mono papa gana ufuila mono anuka anfu tele kwa mindele mina ya nfo yani yebaleke bani yebawo baku yandika masikisa tatanzambe bango idina bakila skonga yina yafuikila yo mu groupe ya ndo mona groupe ya wote kitanga ko basipilisa tatanzambe baleke kabasaya kunchamsasa ya jangu de katika bakungivula ko. Donc papa yanifo merci beaucoup yani kwendi kumputu kongei kati sintu kene yako ya kwenda kuna fanda kuna mkao ngeye permettez-vous le dire mata kwa nikati ma papa wo kati ngeye temple kuja kuja kulumuka kuna il de Patmos Jean Bukamone ngeye muna wakala conseiller kisibula yebaleke ba buna kulendi kwenda ku kumputuko kati la pila ngepe kule longo ka misiki ndo longo mu classe myomo zai myomo nzambi ka kugidi kidi wafwana kwa ku wena voilà alors baleke diamu ndi motsi tole kuluzaisa diamu dongi kadila afata tanzambi tudi di muntu kuntwala kumwini ketoko katu ngendo wakati wa muntu nduna ngewa yingana mana mambo kakutuganga muntu muntu nduna mana suntina dia yange e sala ko ta sala ko tabadika no sala ta sala or poison za wonto no zero kwa muntu nduna du du katudi donc atumwani ningiko kajene kutumfunu beniko ufulu mwini fo muntu nduna kino nzai bafana ko usala garde fou bazaya yanginzo nzambi buka kutele anzambu kantele watusile mbile ngapo munwani nanga impake tukalindi kwenda Johnson Jejeki luwalita kuwa lutumile kunzaba kweno beno lutumile kunzaba samba kweno lusalanga lutumile zayo muno mukuti chili kumbokulanga grand-père diamu kulutela ngojake beto sanketo papa kantele avo tufuti baka bantu bakumbazi kwa bobo bakula miziki ya kumbazi tufuti kubalonga tufuti bula miziki konzo bula tuzolele kanti katukiniko mais tufuti benda bantu bonto papa kantele lumukimosango est-ce que tu peux me faire wambakile Jimmy Cliff? Déjà Jimmy Cliff mwana katafwana lako una papa papa te pose la question de Jimmy Cliff Jimmy Cliff papa bon futi kumbaki or que musique nyabeto imini mibele e bantu bena kumbasi nkazi diamu di musika ngolisa avant mu 2090 avant kenda kumputu le 10 juin twatomali yambila yani bwa kwingi papa yani fo ngiele kumputu kanzi bikwisa isukwana kuna kuna nkama kuna shakuwili kilangi swasala orchestre musiki nene kali bantu bakwiza bamfuza za zanzi yamfuza mabuki simizi ngeye ngeye ku orgue orgue si concert ku fanfa puissance ngole si nyamba kaka si kabia zikala ya al misiki tusu ngeye nyamisi ya bula ituku ngene na kunkamba bajejeki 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 lukatule kimbala lukatule keto lukatule nwanina diamu dia nzambi fo digeni kwa muntu kadi katubanga kudenda kwa muntu ankaka Ovoluzolele saluketu kya toma tuwizana tukatuluzi conflit katumwani ningi kisalu kya tata Simoni Kimbangu ko mfokole mkumba semwani mwanda vile tata maza tushaukiti ngeiti na kwakuya kuyilusilimi bonsusa mkono kusoma mamana wantele ngilo kuteja kwa mpamba akaudonsi akaudonsi ba bambokele ya bagana formation ya mbuyi nikena ngei G G ki kadi G G ki twena ye veut avoir yenina G G ki G ebeto bien ebeto toza na nzambe na sebe ba avoir donc twena ye sima ni mungu kanga muna koso dia mwitango nzeyo kanti ke buthi mone baleke bantiya kwamtsapta yini ntazakaka nzolele yidi ke nkunga bisiphile nkunga ya ya putuma yidi kami baleke thina bakuntina nga papa kazola same tutele koso dia mwitango Yes. Chers amis téléspectateurs, vous venez de suivre en exclusivité un entretien extraordinaire avec celui que Papa Simon Kimbangu, on appelle son père Diangenda Kuntima, avait choisi pour que le groupe qu'on appelle les guitaristes Kimbanguistes soit institué ici sur Terre. Voilà, merci beaucoup. On aura l'occasion de faire des commentaires dans ce document. Merci. Allez, sur mon anglais. Nzase susumuka, nzase ituka, mono ndondo luvwezanga, imono kwame isonga lendo munza. Nzase susumuka, nzase ituka, mono ndondo luvwezanga, imono kwame isonga lendo munza. Nzase susumuka, nzase ituka, mono ndondo luvwezanga, imono kwame isonga lendo munza. Nzase susumuka, nzase ituka, mono ndondo luvwezanga, imono kwame isonga lendo munza. Nyoka ya mose ya mina nyoka za Farao wawu mono kimakusisonga lelo jambemuza yalubana ntambu basilwa iligeza kanzilulemba kaneyo kenda e kenda beni kenda e kwangindundi kenda e kenda beni kenda e kwangindundi aluseye makalangu mbaza ndipito nyoka ya mose ya mina nyoka za Farao wawu mono kimakusisonga lelo jambemuza yalufana ntangu basilwa iligeza kanzilulemba kaneyo kenda e kenda beni kenda e kwangindundi e kubama Luiza kumazamba Angola kubama Luiza kumazamba RDC kubama Luiza kumazamba Luiza teleka kimbangi keno e Zambia lutibanja Okonso kwa diamu batikulu ikalanga Iposi nsuka ikwisanga Nomuza Inu ya leza imono kimangu di manuchima. kusala mwamuzaja munoki mongosa munoki mambu ntangu ifwene masiza liuka enza ya mima ya bakalukuba wawu ntangu ifwene nzengele nzengele ilwekesa libyambuti nyambisemi moneka Kenda e, kenda beni, kenda e, kwa kindumbi. Kenda e, kenda beni, kenda e, kungindumbi. Isa kumazapa, Angola kubama isa kumazapa, RDC kubama isa kumazapa. Il est un Africain. bwa bwana yinduna wa lulwanzula. Kulungidi mukangu twawizana Nzambi muse Nzambi mumwana tata mwana belela Nalakakyo yenkangwa kulukuba makweno Silwa kwa bwana yinduna wa lulwanzula. Ingénieur atala. Papa président, le président, la secrétaire. Donc toyeba moto ya mingi tosololaki na makambo etali biso kuna na Europe, totali masango. Donc sika boye tokosala mwa totinda mpe masango. Nalobaki jj kuna na Europe nano efandi fandi malamu, bino ozali bamuta ozokadre biso malamu, kopesa biso information oyo tokomema comme bandeko kuna na France particulièrement et puis na Europe en général. Donc voilà, kende soki tokofanda ou bien pesaka maloba. Nakoma papa kisolokeli lukelo Nzambe tata, papa dialungana Nzambe mwana, Nzambe mosala, papa diangenda kotima pasi molimo mokangani tata. Tozali awa na kati ya ntango Yerusalemi na tomataki Yerusalemi mpo na appel oyo ya Fumolongo le 16 août. Biso basebisi na ye na groupe de guitariste kimongiste. Ozomona liboso na biso tozali na mokonzi ba président Litanda ye bango kose présente. Papa ya liboso, mbote na biso. Mbote mingi papa. To mpona komiyebana kuna na kati ya image, tokopa se présente, tokobanda na liboso kuna ti tokokoma esika awa tozali. Papa, komona na fonction na yo? Merci beaucoup. Nazo répondre na nkombo ya papa Redo Séraphin Kisukamene Kiafulu, nazali deuxième vice-président général na GG. Kombo na nga papa Jean-Marie Litanda Bokwala. Nga nde papa aponaki nazala comme président général ya groupe de guitaristes kimbanguiste. Ngai papa José Ndeka Dialungana, secrétaire général kati na GGK. Donc touti oyoka ngai wa bino moko mpe na kati ya GGK kuna na Ile de France, na Paris, Gudi dia Congo. Papa, touti olekisa milulu ya appel oyo papa Molongo, ça fait bientôt bapesa biso mokoma le 11e anniversaire depuis papa Dialungana Nkolo Yesu abongwana asonama nzoto, oyo bapesa biso mokoma biso baguitariste, basangisa biso na bandoyi na bankengi bautokotisa esika kala mingi te, bagaki et puis balingo biso ya philharmonique. Papa, mwa bilan na séjour na molulu oti oleka? Moni molulu euti koleka lelo, par rapport na baannée oyo eleki, mpo oyo eza 11e anniversaire, elekaki bien, mais soki tosali comparaison na bambula oyo eleki, oyo tosali mpenza malamu malamu mpenza te, ezalaki mwa faible. Eloko mosusu mpe toconstate ke GGK na niveau ya Europe baparticipaka na bango te, toyebi te ntina nini. Mais touti kosolola mpe na papa sikoyo, alobaki ye moko akokomela bino mikanda mpo ayebisa bino na 2013. Bomonana mpe participation na bino emonana. En tout cas, merci. Justement, à propos ya Europe, ngai nazali moko na bango kuna, nauti kopesaka biso mobeko awa nakanisi tokosala parce que ndenge otoyebi mwa na 2000, il y a 2 ans, tata na biso moko ya presse asalaki émission concernant, parce que na kati ya Europe, c'est vrai, toza kopanzana, mais esika groupe ezomonana malamu malamu ezalaka na kati ya Ile France, na Paris. Mikunda ezali mwa mikakatano ndenge mwa baekoposa eyakaka, pamba te tozobitambwisa kaka biso moko na ndenge olongomani te, vu que toza na mwa structure jijiki ezalaka nation, kuna banation bafandisa yango baparce pour dépendre na ba directement na kati ya Yerusalem. Sika boye, papa na ngai, yo en tant que muta ozosala na papa mekoni, oyebi makambo yango bien bien déjà, mwa likanisi okopesa biso mpona likambo ndenge nini? Merci mingi, papa. Nakanisi, compte tenu ya baréalité actuelle, je crois que bastructure même organisationnelle eutaki kochanger. C'est dans cet esprit là que, bon, tosoli na mokonzi, apesi baorientation, et je crois que dans un bref avenir bokozwa badisposition nyonso, tout quand même na bafonctionnement na biso, bino ndenge kuna bokosalelaka. Dans un premier temps, je crois que, bon, bozo fonctionner par pays, quoi que vous avez des responsables par pays, nde bozali, ezala kuna bozali na Grande-Bretagne, na Londres, ezala na France, ezala na Allemagne. Et je crois que partout là nde bozo fonctionner, bodépendaka na bastructure paroissiale. Mais il se fait qu'avec l'organisation qui va suivre, certainement qu'il y aura déjà un coordonnateur au niveau de l'Europe surtout. Donc je crois que c'est dans ce sens-là. Mais nous insistons sur le fait que, puisqu'il y a un peu de cela, bon, une année, totinda quand même ndenge ya kosalela. Tosalaka badirective, bon, orientation ezalaka, totindaka babande cassette. Je crois que tokolika te bokokaki kolandela yango, parce que ewutaki na oyo baza na source, bazozwa ndenge nini, lolenge nini ya kotambwisela mosala. Je crois que yo moko ye awa oyo kovivre baréalité ndenge ezali awa. Donc il faut toujours kosinspiraka na baoyo baza pene ya Nzambe, bazozwa, bazokotinda. Donc dans un premier temps, tokosepelaka bokoprendre en considération baoyo totindaka mpona esaleli wana, en attendant que ba nouvelle disposition ekomela bino. Mais nous disons bien que c'est vraiment dans un bref avenir. Tout ce que nous voulons, c'est quoi? C'est qu'il y ait une forte mobilisation, qu'il y ait une forte participation et surtout boyokani kati na bino nde ekoka kozala po te mosala etambola lolenge papa Diangenda azala koloba na biso ntango nyonso. Tu toza babeteli ndanda. Papa nous donnait toujours l'exemple de la guitare: nous sommes comme les cinq doigts de la main, nous sommes comme bah, cinq fils à guitare. Ndenge ezali wana, soki esaccorde te, c'est la disharmonie, moyen kotambola malamu ekozala te. J'espère bien que bokotya liboso dimension wana liboso, bokoyokana, kowelana ezala te, l'humilité surtout ekokozala, parce que toza bandimi, faut tozalaka humble, toyeba kotosana, surtout ntango bazwi moto batie liboso, azala moke, azala monene, azala na bozwi, azala nango te, kotosana d'abord nde yango nde tozosenga ntango nyonso. To compléter d'abord. Papa secrétaire. Bon, na kocompléter oyo papa deuxième vice-président auti koloba, je crois que na oyo nyonso ye alobi, c'est d'abord ça, comportement ya kimondimi na mosala oyo ya tata Nzambe toza na yango. Mais regret est que bozwi mokumba, badifficulté bozali korencontre yango, e bato bapesi bino mikumba, boyebi bango bien, mais bozo koéviter tout contact, même par téléphone, même par correspondance ya bandeko oyo bazowuta kuna, bazoyaka. Il y a des délégations qui quittent l'Europe, qui viennent, mais bozoprofite na eloko moko te na baopportunité ba oyo nyonso wana, mais bozopréféré koendurcir ce qui est négatif. Alors eloko ya ndenge wana, je crois qu'à partir de maintenant, de changer vision, de changer comportement. Quand il y a un problème, il faut savoir à qui s'adresser, comment s'adresser, pourquoi s'adresser, de telle sorte que solution ezwama. Mais quand vous vous cramponnez au problème et bokangani bino na bino kaka kuna, bozo entretenir confusion na bino, omoni ke ekozala kitoko te. Donc quelque part, l'humilité au deuxième vice-président azosenga, c'est dans ce sens-là. Quand il y a un problème, il faut poser le problème. Et à qui des droits et on verra dans quelle mesure on peut donner des orientations pour que les choses puissent bien marcher. Voilà un peu eloko wana nalingaki nabakisa esika papa deuxième vice-président apesi préoccupation. Oui. Papa président, soki ozali mwa liloba avant tokota na oyo etali misala mpo bato tomataka Yelusalemi mpona kotonga Yelusalemi. Papa président, kaka tuna mateyi mpona biso bana na bino bino kuna mikili ya bapaya. Nalingi na complete na ndenge ba collaborateurs balobi, bozali na mboka ya poto kuna jijeki ezali branche ya lingomba me na poto ezali na bato oyo papa aponi oyo baza korepresente papa kuna na, na mboka ya poto malgré biso toza bakonzi na bino mais paroisse oyo bino bozali mokonzi ya paroisse comme pasteur ya paroisse azali donc tosengi nde botosi ezala epai ya pasteur wana ye nde aza korepresente papa kuna oyo ekoloba ye yango bino bokolanda mpo bino boza branche ya lingomba bokoki kozala likolo ya lingomba te donc tosengi botosi ezala na bapastere na bino oyo baza kokamba bino kuna yango nde nazalaki na mposa na komplete. Papa président, merci pour na liteyi wana. Tozali likia que bandeko ntango toko ndenge tozoloba mikanda mpe koya nsima tobanda kotosa mikanda wana parce que okomi nkasa na yo okomi yango ekotama na baparoisse nyonso comme ça ezala ke biso nyonso olandi wana euh, papa président mokambo likambo mosusu mpamba te omataka yelusalemi ndenge uta na uta akomaki le 29 juillet wana elukulu papa azoloba ntango ozoyoka matafa na kati ya temple azoloba tomataka yelusalemi mabondeli na misala biso ndenge na yo ngai nakomeli na kendo papa nazomona leki nakende kosala na kendo na nzambe ntino kuna namonaki bandeko ya dirigeant ndako na bango ezali bandeko ya msk msk ndako na bango ezali mingi bajiteki ndako na bango ezali mais biso bajijiki parce que toyaki tozwaki mokanda oyo ezali ke papa apesa biso esika mpo totonga ndako na biso esika tokosala studio na biso tokoki kosala enregistrement wana baprojet ya venir mais jusqu'à présent dossier wana papa président meka kobetela ngo mwasi te parce que biso na europe toza mwa ndenge olobaka monene na biso eza mwa makasi soki tolingi wana esengi vraiment ekopesa maboko mpenza mpona kotonga botongi ya biso makambo na biso awa na kati ya yelusalemi papa olobi likambo nini mpona matiki kaka na bandeko kuna na mboka paya Merci mingi papa journaliste na likambo oyo etali botongi ndenge touti koloba totia liboso boyokani kowelana ezala te mpo tosi totindi mikanda ebele na niveau ya poto kuna mpo ete tosala bacontribution ya ebandeli ya mosala na biso mpo place na biso bapesaki ezali mais bacontribution wana toza kosenga tozwaka eyano ata moko te réponse ezali te mais tokotonga ndako na biso ndenge nini or mpo na kotonga ndako bamoyen financier il faut ezala et puis baeffort physique mpe il faut ezala na motuna wana kutu kala mingi te touti kosolola na papa sikoyo kaka asengi biso tosala makasi mpo na place na biso wana tobanda deja kobwaka mabanga epuis tosala plan plan wana kosala ekosenga mbongo epuis batravaux ba ya, ya debut ya, ya mosala ekosenga mbongo bino boza na mboka mosika eloko bokosalisa biso botinda bacontribution oyo ekoki kopermettre biso tobandela misala biso bato toza sur place tobanda deja kobwaka mabanga kosala bamisala oyo etali ke eza kosenga baeffort physique tokobanda yango deja tolingi mbula oyo 2012 deja tobanda ti tokoya na fete na biso ya le 16 août 2013 tolakisa epai ya papa ke tosi tobandi deja mosala nayebi te papa vice président soki aza na mwa eyano na place wana Eh, merci mingi mpona kocomplete ko papa président général je crois que na ntina ya misala ndenge asili koloba ndenge tosili kozwa bameko epai na ye moko papa mokonzi ya bule tokoinsiste d'abord sur le fait que eh, toza bandimi e na kati ya lingomba na biso toyebi ke batikela biso trilogie bolingo mibeko misala sikoyo toza na cadre nde ya misala ndenge papa gudi outi omona kote kuna bamouvement na bamouvement etongi bandako na bango me Bandako wana etongami kaka na bato baza na RDC te. Soki ya baflitiste, baflitiste ya mokili mobimba batongi, badirigeant, badirigeant mokili mobimba batongi, GTK ya mokili mobimba batongi, MSSK ya mokili mobimba batongi. Ça voudrait dire quoi? Que y a un engagement ya mondimi moko moko, pamba te toza nano bandimi avant d'être guitariste, tout ça. Mondimi moko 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 esika abelemi azo koyoka oyo oyo batie liboso na bango alobi. Ntango balobi i, bango nyonso bake na i. Ntango balobi oyo, bango nyonso bake na oyo. Yango ozomona ke kuna ezo kotambola. Epai na biso tokosenga ke ndenge totindaka, je crois que bikateli ezali, totindaka bikateli, ne fût-ce que dans un premier temps oyo nanu tosengaka ekomela biso ndenge. J'espère bien que ntango bakomona babilili oyo, soki balalaki bakolamuka pour que vraiment bakoka koréagir dans ce sens que tokoka kosala lancement ya batravaux ndenge papa mokonzi ya bule asengeli yango. E na ntina nango, elikya na biso ezali parce que papa auta kobenga badélégation ya Lyon, France, donc ya Poto toloba, pour que bazala bako organisateur na fête oyo ya le 16 août na 2013. Si seulement babengi baoyo wana bazali ke baza non guitariste, alors a fortiori baoyo bazali ke bamusicien guitariste ya diaspora, je trouve très mal comment bakoka kozanga. Il serait mieux qu'à cette occasion ba tomona déjà fruit ya misala avant, comme ça ntango bakoya bakomona oyo mbongo bango batindi ekosala déjà sur le terrain. Donc je crois que dans ce sens là tokosenga ke vraiment une forte participation. Balalaki balamuka. Merci beaucoup. Papa secrétaire, soki ozali mwa liloba, continue. Merci mpona point wana. Je crois que papa président général na vice-président général balimboli, mais tokofaire comprendre bino ke terrain oyo, esika oyo Jejeki akotonga ndako na ye, c'est depuis papa Fuma Mbanza alakisa biso esika wana, mais ça date. Ti lelo tozokoka te, tozokomona. Mais dans un premier temps, le démarrage consiste en quoi? Il faut kodébroussailler esika oyo wana, bamabanga etiama, toluka tocontacte un architecte oyo akoki kosala biso plan, et puis implantation ya terrain. Ozokomona ke nyonso wana, dans un premier temps, soki bambongo ekoki koyela biso, bapremier travaux préparatoire wana tokoki komisalela yango déjà, et au moment opportun, pose la première pierre. Et la main d'œuvre Jejeki na Nkamba awa ezali pembeni na biso, na Mbanza Ngungu Jejeki mpe ezali, bakimpese bakulungungu bazali, Kinshasa mpe tozali. Tokoki koorganiser batournée ndenge bamouvement mosusu mpe basalaka, bamouvement mosusu mpe ndenge basalaka 5, 6, 10 personnes, baorganiser mwa voyage 2, 3, 4, 1 mois, semaine, 1 mois, baye mpe basali mpe mosala petit à petit, petit à petit, petit à petit. Hein, mais nyonso wana, dans un premier temps, il faut vraiment kozala na mbongo. La main d'œuvre est là, il y a pas de problème, mais soki bambongo emonani, tokodémarre, tokosala mosala, tosepelisa mpe papa ndenge bajeteki, badirigeant, ba MSSK basali mpe bafliki basali, baenseignant mpe basali. Donc ozomona ke nyonso wana, pourquoi biso totikala na retard? C'est comme si likambo yango eza ya bato mosusu, mais biso te. Biso toza bandimi lokola bato nyonso, tozali mpe groupe oyo mpe ekoki kolakisa mpe eloko epai ya bato, bato mpe basepeli e lokumu mpe emati, likambo na biso mpe eke liboso. Donc voilà un peu oyo nakoki kobakisa na esika bakonzi na ngai balobeli na likambo etali construction ya ndako ya Jejeki awa na kati ya Nkamba ndenge bamouvement mosusu. Ya solo, balandi ndenge tozoki koyoka biso situ na biso kaka tata Kimangu asepela, pamba te tolati slogan basepelisi ye ya tata Nzambe. Donc nayebi te, mpo na ngai en tout cas naza lisusu peut-être papa président, soki ezali mwa likambo kobakisa, biso tokokende na meko oyo ezali ke image ezali tozalaki, et puis bamécanisme soki kolanda na président, soki na mwa likambo suka kobakisa, ou bien papa vice ou papa secrétaire, aloba epai na bino. Nakanisi tosukisi. Eloko tokobakisa kaka, d'abord topesi Jeki ya Europe mobimba mbote, bayamba mbote na biso. E, tokosenga kaka botosi kaka totosa oyo papa aza kotinda biso po oyo toza koloba eutaka nde epai ya papa. Soki papa apesi biso mpe tolobi mpo ete ekokopanzana mokili mobimba. Yango nde tosengi na bino kaka bolanda ligne de conduite ndenge toza kolobela wana mpo tosepelisa papa na biso lokola slogan na biso esengi ke toza basepelisi ya tata Nzambe. Merci beaucoup. Kanda tsalela betu betu bana tuloko kwa benu mamuta Oh, inkanda utakoka. Ingeta shoki. Una Likambo mosusu ndenge Soya ezala mingi po biso moko komeka kosala biloko ya basusu. Toyokani ya tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Boka Priscilla.